Soki osaka na ngai, ngai na osambwisa yo. Ngai azaka mibali na bino te, bafingaka ba mama bato baofinga ngai, naluka yo te. Yo moto oluka nga. Ti olongaka mboka na yo Hollande, okoti bana na yo 5 na mituka na mutuka na yo wana, voiture na yo wana, mpo na koya koluka nga gauche, ngai nakoluka yo te. Ngai nakoluka yo te. Yo mwasi ndeni, oza mwasi moko ya lokuta, kaka ya lokuta. Yo olongwa na mboka na yo na ndako ya Dani Bokombe. Ovandi na ndako ya Dani Bokombe. Dani Bokombe boye tala, boye kotala nga na ndako na nga na mobala Dani. Bovandi, bolongwe wana, bomeli, nasomeli ba whisky, bomeli ba whisky, bozongi na ndako ya Dani Bokombe. Du coup, tokomi ba, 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 vers ba 2 heures obe ba, ba minuit, Dani Bokombe akoti na ndako na na chambre na mobali na ye. Yo olati, olati pyjama. Olati pyjama déjà ba 1 heure. Mais otiki bana na yo na Rosalie na mwana na wana 3 mois. Na bana na wana 4, ça fait 5. Otiki bango na chambre. Olati robe, soki robe de nuit na bino ya basi bolataka wana. Okoti na ndako na na 3 heures na, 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 na mutuka na yo na, na 2 heures du matin. Obandi koya na ndako na ngai. Okomi na autoroute, remorque etuta yo. Remorque etuta yo, epanza yo mutuka. Ngai na yo na telefone tosolola. Remorque etuta yo. Oforce ti oye na ndako na ngai. Nakita na nakita na sa immeuble na ngai, namoni voiture na yo epanzani, pare-choc epanzana. Nazwi scotch na bandi kokole pare-choc na yo ya mutuka. Na tongo nango ozongi epai na yo, osali direct, olobi bien que non, oh non, Mami Ngendi atin, Mami Ngeni atindaki bato baya bapanza yo mutuka. Mais au contraire, Mami Ngeni na bato azalaki kuta makambo wana te. Mami Ngeni na bato ayebaki ata makambo wana te. Ti olongwaki na ndako ya Dani Bokombe mpo na koya koluka maître gauche na ba 2 heures du matin, otiki bana na yo 5. Yo mama otiki bana 5 na mbetu mpo na koya koluka mobali. Butu butu wana na kati ya boule, na kati autoroute, remorque etuta ye, panza mutuka. Mais lobi nango yo na Dani Bokombe bosali émission que non, madame Mami Ngeni atindaki bato bapanza mutuka na yo. Mais mpo ani okosa boye? Mpo ani yo mwasi osala manoka mpo okosaka bo, okosaka kaka na vie, okosaka pourquoi? Hein? Est-ce que ozomibenga mpe nga vrai chéri, nga vrai chéri? Yo vrai chéri? Biyoka mawa. Comment yo mobala olala yo ozwi mwana na yo ya 3 mois, Rosalie na mwana 3 mois, ozwi olalisi ye na mopanzi ya mbetu, Rosalie alali mopanzi, yo mwasi na mobali bazolala yo mwana na ya 3 mois, mwana 3 mois alali pembeni wana baolala yo. Hein? Ese mais yango na kamaka bana poto ngo babelaka sanga te. Bana fama ya poto babelaka sanga te. Bana poto babelaka sanga te po mwana na Rosalie na normalement a mwana moko Nzambe ka mutu abatela ye. Rosalie na vivre na ngola Nzambe. Rosalie na vivre na ngola Nzambe parce que ba bobala zo lala yo, yo maître lelo yo maître gauche yo finga maître gauche, yo mo finga maître gauche. Yo finga maître gauche na nini ozo longa bando olandi yoka soni ko mama. Monde entier mo bayebi yo, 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 yo koloba niki no maître gauche droite azali eh, eh, soki be eh, eloko oyo bimisi. Yo bimisi maître gauche. Bakari ya, ma, ya mado, ba tendresse, ba milo, ba ba théâtre o ba boka boka maître gauche droite. Yo la yo kutu kutu na internet te. Wana komona ku tole toyebi yo te. Mami Ngeni ayokeli yo mawa, afuli yo, obimi na internet loko mocha makelele. Sa Mami Ngeni ese yo ngo yeba na internet yo, mais ngesa na ba théâtre o ba boka boka koma maître gauche di bitimi. Nga na yebene pa na yo te.